Eu estou cumprimentando a todos no mundo. Hoje é dia maravilhoso para todos. Nós já. Lelo ezali mulesika. Hoje is nós já. Hoje é novo ano para todos. Esse é o meu cumprimento para todos que vão ouvir essa missão de Yeba Yeba. Eu dar cumprimento a todos que vão ouvir essa missão. Nós ali com peça mbote na batonyoso bakoyoka emissão oyo ya tina nzete ya bokoko. E peça mina yemei Emmanuel Pans et m'envoie moto na Nzambe. Yende azali kopesa émission oyo. Liboso yo kobanda émission. Antes de commencer essa missão, eu queria cumprimentar todos que vão ouvir essa missão de árvore dos nossos ancestros. Nzete ya bokoko. Pona nini nzete ya bokoko? Mingi babungisi likambo ya bokoko. Po likambo mikolo como lobe likambo ya mangomba. Ezali kotatola ete biloko bokoko ezali malamu te. Nzokande ezali bongo te. Lelo tokomeka kopesa biyano na bato yo batunaki biso bolanda sima bokotia ba commentaire na bino. Soki na koloba nano lingala po tokozala minoko ebele ya koloba tozala anglais, portugais, Dutch, français. Oye kozala possibilité ya moto nyonso kolanda na lolenge oyo koyokela na anglais. Mais tobandi na lingala. Estamos a começar em Lingala e depois vamos passar em português. Estamos a falar em Lingala para todos ouvir. Porque todos, essa missão Yeba Yeba é para todos, todo mundo. Missão oyo, Yeba Yeba, eles vão pensar em Emmanuel Pans, Motoran Zambé, e m'envoie tatamvoile. Yeba Yeba, Yeba Yeba. Natango oyo on pensa émission. Mokili lelo ezali tozoko leka lelo na mbula ya sika ya 2014. Lelo ezali mokolo na suka pona koleka na 2014. Topesi liboso merci na Nzambe po tabateli biso mbula mobimba timu kuna lelo. Estamos a dar obrigado a Deus porque ele nos guardou durante ano. Hoje estamos a passar em novo ano em 2014. Ninguém morreu, motote a kufi. Biso nesto tozali. Mesmo pepe yaki ya mbula matadi ya Satan, pota ke koluka banani alinga kozwa. Mais oba lengo zala na kidiba, porque sabemos que muito queriam passar mal no ano, próximo ano. Porque aqueles estavam distraídos, o Satan queria prender. Hoje é dia, não é dia para ficar em casa. É dia para ir alegrar o Deus. Leleza mukolokotia na nakote, meza mukolokokende ko tatola, ko yembela nkolo, ko zomisa matondi e pai na nkolo. Yango émission yo ya nzete ya bokoko, ezali émission fungo misika na ebandeli ya ane oyo bato nyonso bakosala intervention na yango. Yeba ye Emmanuel Pans, new formule moto na Nzambe tatamvoila. Na tango oyo nazali kopesa émission oyo nali kopesa bambote na nga mingi na mama Fifi Molonga na ngai os de me os mikuwa na ngai azokona na émission oyo na tango oyo pe na moni pe bana na ngai bazona na émission oyo na tango oyo tomoni Christelle tomoni Exaucé tomoni Christian tomoni Grâce tomoni Naomi tomoni Dodine bazona na émission oyo yeba ye ya nzete bokoko. Pe na moni mibande kona ngai na Kinshasa Motei Roger zokola na émission oyo. Na moni ete Motei John na Egypte zona na émission oyo. Na moni les États-Unis Texas kano ya bifala zona na émission oyo.
pe jipe muruma azona na émission oyo pe na moni na kati États-Unis na Buffalo Thomas Maseka azona na émission oyo oncle mwana mwasi azona na émission oyo Kaping azona na émission oyo na kin kolobate ba colonel bango nyonso filo bazona na émission oyo pote kolakisa ete émission oyo ezotambola monde entier na ngola ba makese bazona na émission oyo ba Joël ba Gelo bazona na émission oyo na tango oyo na robele na bino mokili mabumba ezokona na émission oyo yibiba ye nzeta bokoko pono kobanda na pesi bino mbote mokili mobimba pour commencer eu vos cumprimento todos mundo desse mundo na yango soki na kopesa bambote oyo pono émission oyo na pesi ba internet nyonso baza kolanda pe na Londres moninga malamu pe toke na Belgique tomoni Johnny ya impi pe lokola Congo mikili ya Yves nande kone oyo azoko bebisa Congo mikili Jacques Kabemba oyo azosilisa ba problème na bato te yango ke nazo pesa so émission oyo mokili mobima bona na yango boyeba ete nzete bokoko ezosala intervention na ntina bamama bazali koteka bamatiti ya bomboka bazokozwa bamatiti banda na Angola na Congo Kinshasa Congo Brazzaville Gabon Côte d'Ivoire Cameroun. Je salue à tous mes confrères qui me suivent maintenant avec l'émission Yibiba Yibiba Ye na tango oyo nzete bokoko ezali tokobenga lokola exemple tokopesa ngai est-ce que ngai soki mutu atokisi ameli yango ezali sumu na tuni lisusu est-ce que tango wisi soki mutu atuti yango ameli yango mpona korésoudre problème ya mokongo ezali sumu est-ce que bakuyakuya bamikombo ezali sumu mais tomoni mukili ebosani bakomi koteya maloba bakisi ya pharmacie bokoko na biso tobungisi yango orgene ntango bakoko biso tozakokola bamama na batata na biso bakoko na biso bazokopesa biso bakisi bazokotuta na libuka bakisi lokola libumu ekoswa tokozwa lokola Congo bololo mais tomoni basali na Nzambe batiki mateya oyo ya koloba ntango nyonso mutakobika bareligion ebele ezali koboma bato muito religion estão fazer a matar a gente por quê? Esse árvore dos ancestros está mesmo na floresta ali tem essas coisas todas flores todas árvore que a gente come. Essa árvore é para ajudar a gente que tem doença. Não são doenças dos brancos que podemos tomar. Eu estou a dizer a nossas mães que são nas praças, que vão nas florestas procurar mesmo que as árvores, por exemplo, mangueira, quando tem diarreia, o kokiko tuta manga tozali komona ngai ezoko zomusa makila mais mpona nini lelo oyo tozali kotika bokoko na biso tozali kosoteka na biloko mindele tozonga na bokoko ezali kindoki te bokoko ezali kisi te mingi bazokokeso babi kombo bokoko ekomi kisi yango na basali na Nzambe esengeli kolekisa bato mpe tango bakisa bokoko ezali koteya ete moto aza na droit komela kisa bokoko mpo te kisa bokoko ekobikisa ye mais eloko moko nalinga beta sete na kisa bokoko eza biloko mibale ebele ya bato bakomisi biloko bokoko kindoki muito agora eles recebem mesmo os árvores hoje transformaram os árvores. Não existe nos árvores. É a gente que transforma o demônio nos árvores para fazer mal nos gente.
Pour que fasse mal de gente? Yeba, bon na madame Bouba yeba yo bata minakati. Pour bata bele bazali ko bata ma pour le kamboyo. Bali ko te li kamboyo te. Yango na lingi ba commenter, ya bata bele ba pesa commenter na bon. Et ou quel commentaire de toda la gente para dar o demônio trabalha no árvore, olha Deus que trabalha no árvore. Quem fez os árvores é o Deus, não o Satã. Mas hoje estamos a ver Satã está dominar o mundo, mesmo nos árvores, mesmo nos animais. Bakoko na biso, bakota kana bilanga, bazoka matiti pona kobikisa biso. Litie lelo, lisolo lelo zali nzete ya bakoko. Toke na Rwanda, on est on nous compare chez Rwanda, tant on vendait même esse, folhas de comer. Folhas de Bruce, folhas de floresta. Essa folha que estão a comer, essa folha está um tipo, por exemplo, de zaga, é uma folha. Fumba, é uma folha. Legume é uma folha. Bitecute é uma folha. Mas como hoje a gente está transformando isso em demônio? Pedimos a todos que querem pregam a palavra de Deus para distinguir essas coisas. Então, aí você na batou baliko teia, vai me cabula koyeba matiti oyo ya zamba ezali satati. Matiti oyo zamba ezali big sabato. Batebele lelo yo soki ba osome matiti kono bate mutu na zali nganga. Mais azali ko big sabato oyo bazali ko sa ba recherche pote bato ba big ezali kanga teto ko big na bakisi ya mundele. Non, bokoko na biso zalaki. Tozali monsieur ebele, mais lelo ezali kaka nzete ya bokoko. Notre mission aujourd'hui, c'est la mission de... Si je dis ça, nous avons une confusion entre les gens. Nous avons cette confusion. Il y a des confusions entre les gens. De distinguer les démons et Dieu. C'est parce que c'est Dieu qui a créé. Mais, auparavant, il y avait le jardin d'Éden où il y avait Adam et Ève. Là, il y avait beaucoup de fruits. Ces fruits-là, c'était permis pour manger. Tout ce qui était au jardin, c'était permis. Seulement Dieu a dit ça, a dit seulement, ne mangez pas ces fruits-là. C'est-à-dire, l'interdiction que nous avons, que ne pas manger le fruit-là, ça c'est notre mission. Mais comme aujourd'hui nous parlons de l'arbre de nos ancêtres, nous étions beaucoup qu'on a biso, pour te demander et belé, bazali koye bateni bakoko ko sala pour la nzete, bazali ko musuko benga batu bandanga, so sali siyote ndeko, soki okeyi na moto asali saka moto, ayebi banzeta bakoko apesi mela, sa eloko ya mabe, sa bikila. Ça, le bikila oyo.